Kofinga te mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na Micro Libre epai ya Jemima Ibele. Nayebi. Manifeste, manifeste. Responsable na ngai, responsable na ngai, eyela ngai, mokoko na ngai, mokoko na ngai, mokoko na ngai, mokoko na ngai, yaya, yaya na ngai, yaya sereta ye, elongo na ye. Bakuluna kuluna kotona sotali na banini ya polise, omona yango ya zone rouge. Sotali na po yo oza journaliste, soki na la police bakoexpliquer que place wana ya zone rouge. Donc normalement baartiste na biso bazala sécurisé te. Imaginez kotona babanga bapolicier te. Donc c'est pas vraiment du tout catholique. Baartiste na biso bakita kotuna ba biso bajournaliste, toyaka na bacaméra, toyaka na batelefone, tofilma na mamambo ebele ebele. Koyaka wana koto wana eza bien te. Moi je pense que ntango bakoyokana na famille artistique na famille biologique, ntango bakoyokana, tokozwa mwa décision moko boye po ramener yango na place oyo eza centre ville. Wana ozoloba par rapport à veillée mortuaire? Par rapport à veillée mortuaire et puis par rapport à bato bayaka kovanda, parce que kuna esimba te. Mais sikoyo place so bazaka na place wana, bosala? Te, mais toza quand même bato. Mais toza na Afrique, papa, tosala soki famille eza na makoki te. Biso toza na makoki. Oza makoki ya kolouer salle, chaque jour bato baya kolala na kolesa. Major Zolozolo, oyebi ye, no? Ah, ok. Betaka biloko. Biloko. Nzambe na oyo. Donc major Zolozolo azali, toza na basale eza ebele ebele na Kinshasa. Eloko moko te koempêche mosala oyo Richard Mokoko apesaki République démocratique du Congo, oyo asepelisaki bamélomane to bamoure ya théâtre. Eloko moko oyo koempêche te mpo batya bazoma salle moko pendant une semaine mpo balanda koya kosala veillée mortuaire. Voilà, en tout cas, Bob Molemo, naotika yo ozela ti corps ekoma. Mais par rapport ya ndenge bokabwani eza, moi nga nalobaka vérité, mpo nalobaka na journaliste oyo nalaka ni pour ni contre. Mais oza famille libota kaka. Pardon? Oza famille libota. Okomango na papier. Oza famille libota, papa, tokenda clair. Betaka biloko ato ala mort, tolinga na beta biloko. Voilà, bandeko oyo ya koto ya nga naloba, bato bazwaka na s bandeko bazwaka na famille libota, parce que na minute oyo eloko oyo c'est très important. Na minute oyo nde toza boye, toza na posa te séparation ezala. Mais eloko nini okoki kosenga na baartiste comédien oyo nyonso bato? Pourquoi so na pose question oyo? Toyebi très bien awa na Cinquantenaire eza soki artiste comédien akufi, eko soki etambolaka corps ozwa Cinquantenaire, tomona baartiste à plein. Mais toye awa, tozomona bilonga kotanga yango na pose question. Ouais, en tout cas, moi j'aimerais dire ceci. C'est un deuil d'un artiste reconnu. Mokili mobimba eyebi. Alors tozala baintellectuel, tozala sage. Awa makambo ya divergence eza te, awa makambo ya bokabwana eza te. Moto akufi azalaki otravaille partout, atravaille partout, asaleli République démocratique du Congo na monde ya théâtre. Alors totika bokabwani boya, eza matanga, eza matanga. Peut-être so omoni bato boye te, basonnette d'alarme esonne ta mosu na retard. Nazomona retard depuis 12 heures, mon frère. Te, nazomona bato ebele bazobengabenga sikoyo: bokomi wapi na Cinquantenaire? Tokomi na Cinquantenaire. Donc je pense que. Bavoiture yango wana ezoya ya bavoiture boso bayokotisa porte nabi tozalaki no na sana kuna bakoti dibi bemela miso na biso oyo bakoya. Donc en fait totika kokabwani. Biso tozala na mamba kokabwani ti kokabwani eza mpona camp ya badiable, empire du mal. Empire du mal, ok. Biso tozala na bokabwani te. Matanga eza matanga ya artiste monene akufi. Motu moko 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 na kati na ye aza na mwa eloko ya Richard Mokoko. Nga mpe Bob Molema na telemi wana, aza na mwa eloko na ye moko boye. Oh, kuna boye aza na mwa eloko na ye moko. Alors totika bokabwani, boya bolela Richard Mokoko, totika babiloko wana. Nani, papa, tonton Muyaka, totika babiloko wana. Eze Ibula awa na moment oyo. Te, yango matanga, tocomprendre. Donc bandeko balandi ye, bato bolandaka biso na libanda ya mikili ya Poto mpe awa na Kinshasa, na bandeko baartiste baza awa na République démocratique du Congo mpe ya yero, moto akufi aza ni nani ni nani, aza comédien aforja ou bien aémergea nde makasi na kati ya Bela Production. Bakolobake nga na kolobake nasala trop na Eco RDC. Nasala ebele, natika baempreinte na Eco RDC. Bob TV ezali. Bob Molema TV ezali, bamambo ebele ebele. Eza nini? Fierté ya Jean Chibo Chibwabwa. Tu vois, eza mambo eza ebele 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 oyo bato bayebi. Alors Richard Mokoko aforja na kati ya Bela, mais azalaki mpe na baplace oyo atambola etambola. Est ce que Richard Mokoko aza kosala kaka mosala na kati ya Bela te? Baza kobengabenga ye par-ci par-là. Alors venez, c'est votre frère qui est mort, c'est notre frère, c'est notre artiste, c'est notre confrère. Nini oyo nyonso, imaginez que Richard Mokoko azosala banini, baémission na kati ya Belvi TV. Donc allez-y comprendre, tosalelaki mokolo sagesse na intelligence. Yango naloba na bino à chaque instant, boya bavanda na sous l'arbre fromager pour accueillir la sagesse na intelligence. Bob Molema, tokomi na biso na suka. Ezalaki bachair de poule, pardon, ya 7 ans okufeli première fils ya Bela, esala pasi. Ça fait trop mal, ça fait trop mal en tout cas. Liwa bakontaka yango te, liwa basurveillaka yango te, liwa bamenasaka yango te, bayebisaka ye te kende. Il est présent, il est partout, à tout moment. Aza na besoin koapproche yo, koapproche yo. Biso mona bajournaliste aoprésente émission na film oyo na image na ye, aoprésente émission, asali arrêt cardiaque sur place ka ndenge akoya ebongaki. Donc c'est à dire que Nzambe atikaki bo ezalaka na moment tout, à tout moment eza présent parmi. Tokoko échapper na nini wana te. Voilà, merci beaucoup, totiki yo. Merci, Héritier. Ok, merci. Allô? Oui, papa. Oh, on va faire mieux. Après, c'est la télévision, Naoloba bongo na obaki na ndeko na famille akota biso bana. Katana. Nous sommes en direct de Cinquantenaire. Wana place oyo corps ya yaya na biso, ndeko na biso Richard Mokoko ekozala awa na Cinquantenaire. Déjà touti déjà na morgue ya Sana et corps elongo parce que aza artiste et corporation artistique présence ya madame David omonaki CG oxygène azalaki wana kota ya NTPC. Alors badémarche te ezosalema pour que corps eya awa. Donc bientôt là vous aurez le corps. Je suis là, famille libota ya Richard Mokoko, yaya bana biso esengo, yaya oyo asala baambiance de tournage, yaya oyo aincarna barole nyonso. Ye vraiment aza parmi bapilier ya famille libota, bapilier ya Bellevue TV, et on vient de perdre Richard. Voilà, Jemima Ibele, tomoni lelo Richard Mukoko akufi. Bino bozo Bellevue TV eza na 7 ans, lelo premier fils akufi. Ozomona yango ndenge nini? Bozofete 7 ans entre ta premier fils, po papa Richard Mukoko asala baémission na kati ya Bela, na ebandeli ya Bela, ye nde ayebi. Ozomona yango ndenge nini place wana? Bon, tozomona yango ezaki liwa ere yaki eloba te. Toza na kati ya coopératif na biso, mais tomoni mpe liwa eye ebeti porte na biso. En tout cas liwa soki ozoyo elobaka te, mais seulement. Nayebi no ndenge préparatif ezala te, mais Showbuzz eza place oyo bokangisa mpona le 29. Showbuzz ezalaka ya baactivité ebele, mais bino bokangaka mpona le 29 etokufeli. Nayebi kaka te nde mama osala na kati ya noyo yango, ndenge ya kopréparer, ndenge bakolamba likambo yango mpoki ezala en fait ebebisa mpe kota Showbuzz te, ekoma o baamende par rapport ya kokanga salle, edéranger mpe koto te, koma o nde nini boza na boye, me bokufeli Richard, me bosali mpe boye. Donc balance ekozala wana. Totano ya Richard Mokoko ya na biso na mort et tout ça, on va voir ça après. Voilà, question mosusu eza ke nini, lelo boye tozomona bacamp eza kaka par rapport ya deuil. Biso toyebi ebembe ezalaka na camp te, parce que papa Richard Mokoko atourna partout, bato ebele bakende kobenga ye, mais depuis ntongo ou bien depuis toloba midi ya journal lelo ti sikoyo tokende presque 21 heures, baartiste, mpo so toyebi baartiste mosusu bakufa, so bayoki kaka sango ebembe ezo ya cinquantenaire, ezalaka plein na baartiste. Ekoki déjà. Mais na ngambo mosusu mpe papa Richard. Tona papa Serge, 7 ans de fidélité. 7 ans de fidélité. Donc se bino bokangamaka, bino bolela famille bota. To mpe na oxygène ba butu te, toye na cinquantenaire na butu, bato bakoya, bakotia place, bakotia matanga, bato bandoya. Botika polémique, biso toya polémique te, parce que Richard akufi, toya besoin polémique te. Bolongola bapolémique, bo bato TV, bolongola bato. Voilà, tolongola biso kota polémique. Lelo boye tokendaki biso na bino place papa Richard abandaki kovanda, mais tosololi na basoda mosusu place wana, balobi kote wana ezalaka zone rouge. En tout cas bakuluna bayokaka na bango basoda te, mais soki eyindi, eyindaka nango. Ozomona ndenge nini baartiste, est ce que ebembe ebanda ozalaka wana, baartiste baonoya? Nde mpena tomoneli na place, vu embouteillage ya nzela ya Selembao, soki tokoma na manifeste, en tout cas ebanda ozala problème mpo ya miso komona mosusu mo 18 amona kota matanga, eza problème. Je sais que Bela Belvi TV na bato nyonso to ya famille libota na bacomédien mosusu na ANTPC bakolika place oyo moto aza na facilité ya koya na ndenge ya matanga. Donc toza na ANTPC eza wana, papa na biso Oxygène aya déjà présent. Donc lokola ye aza déjà présent, toyebi ke ntango madame Beve aza, baoluka na bamécanisme toke tomoni tosouffrir po tomala ntina manifestation, tosouffrir. Makasi. Kokita, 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 kokita wana, omoni kuna mpenza epa na ye te, kuna nde ya bongo eza lokola eza pa ndeko na ye. Donc epa na ye ezaki eza limwa likolo. Donc moi je veux seulement dire que motu to aza à l'aise olia Richard. Ya Richard aza artiste moke te, botala, ya Richard aza artiste moke te, et puis Richard azali na bapolémique te. Bosala bozwa teke lokwa azalaka na Bellevue, tolatisa ye barando na biso. Richard Mokoko azali na bapolémique te, tu comprends? Aki na polémique te, comprendre? Donc Richard Mokoko aza artiste comédien, abandaki kojouer mpe un peu partout, ocomprendre? Déjà ndenge ajouer un peu partout, aza ya motu nyonso, e motu nyonso tu akoya na ye kolela Richard Mokoko, ya nango problème te. Mais ntango yo ozoya kolela Richard Mokoko, fimi baartiste nyonso oyo baza na bango wana. Mama na biso nde filme te, baartiste baza yango befilme nango bango, bato bazala ebele, bacomédien, mais pas notre maman en fait. Mama biso ekila na ye so akotanga ta chaîne na bino moteke so bozota un franc elonga Bellevue. Mais bino bolobaka ke baliaka na nkombo na ye. Osala ke non, ezala bongo, bomoteke bino esape idée mwa bien, bozona no elongi na ye te mpo bolia na bino bilonga baartiste mosusu. Bona kidiba bomoni elongi na ye déjà ekotaki. Mbongo ekota wana eza mbongo elonga Bellevue Tendance, po ezalaka botala arriva Bellevue, botala arriva Bellevue, ezalaka bongo, bolobaka arriva Bellevue. Nga mpe ndenge na Serge Mima, donc naolinga mpenza bapolémique te par rapport ya Serge Mima nanga. Voilà, merci beaucoup tonti. Tolela mpena Richard. Voilà. Sans polémique. Totiki na biso oyo etanda chroniqueuse, mutu tout, tolela Richard. Tovandi sikoyo boye, tozela nde corps eya awa na cinquantenaire, donc tozela corps eya. Donc voilà, basongisongi problème. Lelo question ngo nde sikoyo. Oui. Mama Jemima, lelo toye awa, toza précisément na hôpital ya cinquantenaire, mais tozomona mwa absence ya bacomédien mosusu, bazozala te. Eza ke baza sous informé ou bayebi balingi na bango koya te? Te, na minute oyo déjà motu to aza pena informé, parce que baTikTok déjà eza moyen moko facile. So totie da bavideo na YouTube e bayebi ke ezoya na cinquantenaire, et déjà baza na communication na mare, tomona mwa baoya. Donc ndenge eyelela bo nayebi te so eza yango. Donc tomona bango bango da baoya. Mais absence ya nombre toza déjà mm. Tokoki déjà. Mais absence ya bandeko mosusu mwa te ke esala mpe mwa mabe kote mosusu, parce que bandeko mosusu bacomédien oyo te, oyo akolinga ya ya te, moto akota douche ye moko, asukola, apakoli poudre na ye, mafuta na ye, parfum na ye, aye, transport ya ye, carburant ya ye, aya te, une bouche de moins ya Richard olamuka te, aya te. Richard bakende, oyo ayaki, oyo ayaki te, ye mwana motema natika ya kipabite. Nayaki matanga ya Richard Mokoko te, parce que na problème na Bellevue, eza problème na ye moko, mais ya Richard te. Ye nzembo edasi azwi ye mpe mokolo okufa, bato mpe baoya mpe te. Oyo oloni, soki oloni nguba, obuka nguba, oloni masango, obuka masango. Ya Richard asaki, azalaki lokola ngai na yo to abandi opema na pema na biso, aopema ndenge biso topemaka. Asaki, soki oye elamba lia. Seke toloba lelo bandeko mosusu baboyi koya parce que bazokanisaka eza komi matanga ya famille libota, on peut dire ça. Eza famille libota ekufeli. Oui, famille libota ekufeli pena ya matanga pena ya famille libota. Bellevue TV ekufeli parce que azali bapilier ya Bellevue TV na bande kojouer partout. Mais yo ntango omoni teke ntango ozoloba ke nonaka to maloba te, ntango ozoloba ke eza matanga famille libota, ye bandeko mosusu kote na bango bakozwa ngo na balolenge moko boye. Soki makutu na bango kuna akei, akufi, baloba nini? D'abord eza matanga na bango, mais makutu na bango aza artiste ya bato nyonso. Ya lokola d'abord no biso ndako no ya biso nano tokufeli, me bavoisin bakoya. Voisin sukola, lataka kitoko, yaka na yo mwa robe etina makolo na se, neti bamajorette te, suka a te, toa besoin mabelo te, toa besoin mipende te, toa na besoin moto ata décemment, za mwa décente. Ndenge olati na yo. Enga nga ata décente. Merci beaucoup. Nga alakisaka mabelo te, bébé. Voilà, merci beaucoup. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima.